Mabe ya Papi Mboma wana. Oyebi les choses graves, c'est quoi? Bandeko na biso, bagrand frère na biso, baya na biso oyo ya télé, nayebi te soki kaka kimpiaka yango, soki kaka kisima yango bopesaka kisima yango nde moto ekomisi bino bo. Nayebi te kisima yango bango bapesaka ti soki nde moto ekomisi bango boye. Mpe wana apesa otianga te, apart kopesa nsima nde opesa nsima otianga te, ofundanga te barelation. Biso tobimisa barelation. Ah ben oui, tobimisa. Mundibu, mais lelo tomoni kaka bango mibale bakizengi na Robino, yebi na bino bakizengi po omoni na biso ye Robino na bino file bakizengi, bapa mayele te, batenten. Je vous salue au nom de Jésus, à mes tatas, mes mamies, à tout le monde et les enfants. Je vous salue parce que je veux vous dire que il faut rester à la maison parce que c'est très très important. Bah, parce que vous savez bien que ce mode confinement est pas trop trop sympa et de rester à la maison aussi. C'est ça le problème, mais c'est le confinement, désolé. Aussi, j'ai envie de vous dire qu'il faut prier pour les personnes à l'hôpital et les enfants aussi. Il faut que vous priez pour toutes les personnes à l'hôpital qui attrapent cette maladie. Mais voilà, je vous dis vraiment priez pour eux et aussi priez pour votre famille, priez pour toute votre famille, voilà. Et aussi, je vous dis aussi, lavez-vous vraiment bien les mains, désinfectez bien les mains aussi, et toussez ou éternuez dans votre coude. Bon, tout le monde le sait, mais il faut vraiment le faire. Comme ça, les microbes, ils attrapent pas les personnes. Mais après, voilà. Juste envie de vous dire ça comme message. Voilà, bonjour et bonsoir. Ça dépend ya heure oyo bozolanda biso en direct température. Ça dépend ya heure bozo kolanda Dorcas Bolokoko mosali na bino moto bolingaka mingi. Vraiment, merci mingi na ba abonné tout ya Congo Température, balobi bo continuer kaka ko s'abonner, bo continuer kaka ko s'abonner. Ba vrai vrai Dorcas Bolokoko ba balingaka parce que sans bino naza te, sans bino na otala mate. Yo moto ozwaka temps vraiment ya kotala nga, bo s'abonner massivement donc na Congo Température wana parce que tozalaka wana toujours mpona koinformer bino, komemela bino banews, bainformation ndenge esengeli. Et voilà, merci beaucoup à notre sponsor officiel, Fondation Joël Million et de son excellence Joël Million. Merci à Mama Rosette La Fleur d'Ambou, merci à Yaouli Moucheni des Codes Mondial, merci à Ya Papi Nekina, merci aussi à Champion Wadol, balobi Champion Wadol, Papa Badjogo na kati ya La Rochelle wana. Merci à Princesse aussi, la princesse Nela na kati ya La Rochelle wana. Donc merci à Pangozoris, Pangozoris, les derniers dinosaures, Olivier Namier. Donc bambo tenu esika ozali. Merci à Babi Chokoro, Yaya Bataston Système Maviaki, merci beaucoup à vous. Donc toujours continuer toujours na baactualité, bandeko. Bino oza komona makambo wana eza koleka. Tomoni kote obina file mpe abimisi secret peut-être oyo ye na Ibrator batongaka, tokoki koutiliser terme wana Fabrigaz, ndenge Ibrator ayebisaki ye non, kolinga kofula Fabrigaz te, donc kokumisaka ye te parce que oza déjà na succès. Tomoni lelo bina fili abimiseli biso yango. Bina fili alobi aleki mpe Ibrator na makambo ebele. Et puis toye koto, tomoni makambo ya Robino na Ferre Gola. Naza bongo na Tina Lash oyo wapi, mwasi ya pembe. Toza ne wapi na émission ya lelo oyo toza koloba? Ye azali contremaître, donc aza wana mpona Ibrator Mpiana. Bato tu badémarrer Ibrator Mpiana, Tina Lash aza wana mpona kodémarrer mpe bino. Chantal Discoret jolanga invité nanga, bandeko bamona ye. Tina Lash, bonjour. Bonjour Dorcas. Dorcas, bonjour à téléspectateurs, bonjour à tout balinga Tina Lash Neymar, bonjour à abonné à chaîne na biso, bonjour à tout bolinga rayon ma Dorcas, merci à vous. Voilà, merci beaucoup Tina Lash, merci à Papi Nekina, porte-monnaie de Dieu, merci à Maman Florence Nekina Mawete, moi si Nzambe na kati ya Lyon wana, donc bambote na yo. Tina Lash na balukaka poto kota directement na ba actualité. D'abord, bonne santé? Non, santé bien, enfin na banda tout, je profite de l'occasion de saluer celui qu'on appelle mon président, mon boss Ibrator Mpiana Ebale ya Loyembo, président Baoudiana tout ya musique. Alors, professeur à musique congolais Ibrator Mpiana, là où tu vas, salutation à toi et pourquoi pas na ba tous les amis de Ibrator Mpiana, état-major de Ibrator Mpiana, ma salutation à vous. Sans oublier Igo Kolo, HK, l'homme, c'est pas sorcier, l'homme du moment. Balobi Igo Kolo, HK, là où tu vas, salutation à toi, merci. Voilà Tina, bon peu mouvement. Non, mouvement est bien, mouvement est bien, vraiment, talaka, pembeni ya Ibrator Mpiana, makambo eke nango. Biso tozala mbangu mbangu te, toza bakoko ya JB Mpiana. Toza 10 ans JB Mpiana, 10 ans sans album mabeta kaka. Vraiment, biso mpe toza bakoko ya Ibrator, bakoko ya JB Mpiana, toza wana. Toza na studio male malembe, Nzambe asunga par rapport à baconfinement oyo. Mais soki totenga tobimisa album na biso, mais comme si baconfinement oyo mpe kobouleversement makambo ebele, toza toujours na studio. C'est pas censé kala mingi te ezokoma. Bozala vraiment posé, bopesa mwa matoi na bino na baffle. Rendez-vous na baffle. Biso oloba mingi te. Lobi déjà tozalaki côté ya Kisensu, côté ya baige. Tokendaki kosala don na grande famille, na orphelinat, na grande famille. Tokendaki wana mpo natalaka na baconfinement oyo moto akokanisa bana na bitike vraiment. Et surtout ya tokomi kuna, mama nalobi na Kisensu na Matete, les seuls musiciens oyo areconnaître ke no baorphelin mpe bazalaka na Kisensu na Matete, c'est Ibrator. Tokende kosala badon wa mouvement ezokende bien malgré tout. Tozotina bamusicien mosusu bakendaka kopesa bacours na baorchestre mosusu, mais mouvement eza intact. Voilà, Tina Lache, nde moko lobi mouvement eza bien. Directement toyeni na sujet ya ndenge bokenda kopesa badon na orphelinat, mais Fally mpe Ipupa asalaki appel. Pourquoi pas Ibrator mpia na mbongo oyo oliakende opesa don ye moko? Mpo ani mpe takotaki na appel ya Fally Ipupa acontribuer? Bon, biso to bapauvre non, tokomi to na tokomi na makoki bapesa ba 2000 $ te, apesa ba 2000 € te. Biso to bapauvre, orchestre na biso ezango sans album, toa na eloko te vraiment. Toyaka bato oyo, bato oyo kaka elobi yango jibi abi moto pamba, toyaka bato pamba oyo te. Yango omoni ke na makoki na biso, tomoni ke non, toa capable ya bapesa ba 2000 $ wana te, mpo ba 2000 $ yango elobamami kaka. Fabregas apesi 2000 $, ofali alance message, mais tomoni mpesi mbongo yango eleki te. Te, eleki. Preuve ane tomoni da biloko eye. Biloko balakisi eyaki. Remorque mobimba, donc mutuka mobimba aza disparaître oyo esombi mbongo 2000 $ wana. Fabregas esombi biloko. Sikoyo ebele bamusicien, quand Fabregas moto apesi te, asalaki appel na bamusicien nyonso. Asalaki appel, mais biso toa en capacité apesa 2000 $ wana te. Bongo bopesa combien? Na liste na biso, na agenda na biso, na carnet na biso, toa na 15 orphelinat na ba homme vr oyo faut tokende mpo torendre bango visite. Siko na moke na biso oyo toza nango, tostope na ku studio mpo to na mbongo te, tostope studio, tobi te toyede bandeko na biso wana mpe bana na biso, baleki na biso mpe baza baorphelin, bapapa te, mama te, na baconfinement mpe bayini eloko kolia te. Ibrator asomika saki mwa loso, saki mwa masangu na biloko mafuta na biloko ya mai, toki kopesa bango, tokabola oyo toza nango. Yango moi keno biso topréféré na biso na place topesa mbongo, topréféré tokende na biso en espèce, topesi biloko mbala moko. Yango moni tosalaki geste wana. Voilà, Tina, bopréféré bokende opesa na bino na ndenge na bino moko. Boboyi oyo esali oyo demande afali Ipupa ndenge asengaki na bamusicien. Bino bopréféré bokende bino moko. Mais tozonga non na titre oyo ya disque oyo ebimaka na mingi te, c'est pas sorcière. Elakisi nini? C'est pas sorcier qui veut dire eza kindoki te. Ibrator azalaka na mouvement, akabela Fabregas, eza kindoki te. Awa asala nini? Akabela Fabregas, eza Par rapport à kindoki nini? te, po Tobaka na bien, bato bayebaka. torecruta Fabregas na mouvement na biso, eza kindoki te. Mwana oyo Ige aviolaka voisin na ye, eza kindoki Ige te. Ya Bina Bina File. File aviolaka voisin, asala 3 ans na makala, eya kindoki te. Oh. Ibrator azwi trophée deux fois na liadi leteta, eza kindoki te. Yango omoni aloba na biso, topesa yango nkombo eza kindoki te, eza juste koyeba mosala na kozala na bord oyo. Omoni bord oyo mongongo ya papa mongongo, bord oyo kaka ya nde kindoki te. Neymar aza lelo ntina na Neymar, ya kindoki te. Ye mpo nde oza boye, waka nde oza boye, ya kindoki te. Koyeba mosala mpe ya kindoki te. Yango wana omoni album na biso topesa yango nkombo c'est pas sorcier, yango wana. Bina File aviola mwana na ngambu na bango, ozalaka Oyeba yango te. Oza mpe na bapreuve? Ya. Parce que omoi tokotanga Bina File te, mosusu batali na carte de lecteur na ye, bamona nkombo wana te. Leta peut-être oloba. Olela nini? Olela nini, Ige? Olela nini? Oyemba miziki yeyeyeye wana, raisonne ndenge bandolala epa bando wambi place basudaka wana. Omona mpudi so oleki, oleki mpudi avenue elandi mosusu elandi epa bando wambi ti oyo basuda bamabende wana, place bina fina ndolala epa bango te, epa bando wambi. Siko so ovandi raisonne bapasi wana, omonaka mutu ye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 . Bina File yemba miziki nini? Olela nini? Yango wana koma opesa nanga. Wana alela bapasi na ye. Alela bapasi na ye, alela 3 ans ya vungula abeti na makala, mpo abeti na 3 ans aolia vungule, loso ekoma madesu na masangu. Basangisa. Batie sikoyo nini ko babenga yango? Mafuta omo mbila. Babalusi aolia yango sikoyo. Yango ere moko avandi boye, monaka ye moto avandi atyaka onini, omonaka ete sala attention. So omoni biso so ozala vraiment na ye, tala ye vraiment. So avandi, avandaka kimia te, azalaka Asutuki nini? Na kati oyo toyebaka ozo utiliser nkombo na yo, mama para babotela ye lelo, bakoki ofunda na leta mpe leta mpe ye oza na bapreuve mambo oyo. Nafingi ye? Est-ce bano banyo songa nafingi ye? Nafingi ye te, nazoloba nde ye, nazodécrypter nde ye, nazoloba bavérité na ye. C'est parce que ye aleki na télé, alobi ke Ibrator. Te, wana oyoka oyoka motema pasi mpo alobi vérité. Ibrator Fabregas epa na ye. Yaya, bina file ige naki ngam naleki na succès, naki oyokela ye, naki oyokela ye, naki oyokela ye jalousie. Naleki ige na succès, ige nga naleki na succès, naki oyokela ye jalousie ya nini? Yango naki oyokela ye jalousie, yebisanga ye. Ibrator aosimba Ibrator, Ibrator aza na professeur ya maître na ye oyo abengaka appelez moi l'élève du maître. Maître na ye eza nani? Fabregas. Ibrator aza professeur ya Fabregas. Koyebisa ngai, moto abongoma ngai, naza pembeni ya professeur, naki oyokela mwana moko boye aza élève ya maître zuwa, seke nayeba place na ngai te pembeni ya Ibrator. Yango wana naoyokela mwana wana zuwa, ocomprendre? Bina file, bon, batopesa ata mwa chance, akobenge bina ige, ige beta musique, sika makelele, beta musique. Omoni ndenge omesana obeta musique na ntongo, baninga bamelaka ti oliaka papier mouchoir, toyokela yo mawa, totika yo. Na ndenge nini? Lobaka mpe bien, tina bato bacomprendre. Ere ozoloba, azala mpe ekendaka nango malembe, mpo bana poto balingaka so moto aloba vérité, kende nango malembe, bayoko bien. Aliaka papier na aliaka papier mouchoir. Nde biso tolia boye, aliaka papier. Ye alia papier mouchoir, ye ma na ntongo na ye, ntongo omoni déjeuner ya ntongo na ye, batie mama papier mouchoir, mai vraiment, tiaka tiaka tiaka, alie papier mouchoir na ye, sisameli mai, asisi wana bilei na ye, ocomprendre? Nde ezalaka na butu, bato balali pongi, ye moko olali, olala ata 19, olali na mpona butu butu na ngai, yo namona wa moto ya butu te, moto ya moi moi, yo mwa moi moi, mais ye butu butu, baninga balala butu butu, ye alalaka te, evolokwa sona na pongi, alalaka misino ezalaka rouge poani. Sere yango mwasi na kimi ye. Mwasi akimi te, basi bakimaka ye. Bref, aneke mwasi oyo ya poto akoka te, ya Christian Decon azwa ye, arécupéra ye. Yango omoni ke trouble ye mutu, bina fili asansale e bazwi nga bor bor, ekei bor ya poto, ele bando osoutenir ngai, eti na car, eti na mbongo ya ndako, esansale ye. Ere alinga tuna Fabregas, afini ye dix amati, amoni moye te, abi e nga fana récupéré bor pa, abeti akisa lekone film, asuka récupéré sikoyo bor, abina file monde ezalaki. Ya Christian bakoti na buzoba wana. Ya Christian akoti na buzoba te bongo, mponi bina file bakapele moi l'élève du maître, ye Christian aza maître, buzoba te, mpo ya Christian nga wa famille yango alata asweta bongo akota buzoba. Ya Christian alakisa kaka amwa moke ya elo te, mpo ye omoni ye akomi kose mesurer nde mo neti na Fabregas, mpo aya Fabregas ababelela ye full boss, ye amoni kaka lokwa ndeti aza komi, mais nzoka oya eloko te. Biso mona moto ya mbongo aleka te, fabi ngai na mbongo, njadi leta asandimaki na mbongo, ye udi mushene asandimaki na mbongo, mais bongo oyebisa ngai, bina fili, yo oleko mibenga full boss, oleko mibenga oza na bamituka, mituka baepafu etambolaka te, oyo etikala kala ezalaka na ndako. Ya 45 000 $. Jeep nini arrière? Musicien ame musicien atanga mingi lelo, alobela arrière etambola te, place epesa edepesa, tomona yango te, bande na parking. Jeep ana moke na ligoro na bini nani na bébé butu, tosala yango accident, décapotage wana, tosala yango accident, sodoli yango ka wana, place yango accident ya liboso nayebaka oyo kaka na nayebaka couleur ya liboso ezalaka vert, elongo eva ye bleu, elongo bleu ekomi rouge, ye mosala na change yango bacouleur, ocomprendre? Soki ebisanga moto abongo vraiment na heure oyo nde toza, heure ni 13 heures 10 minutes oyo, ocompare ye na Ibrator oyo aza professeur ya Fabregas, oyo oyebi na file obenga maître. File baleki Ibrator na succès na minute oyo, tondimaka mpe baninga. Na succès batamba makolo ngulu na ndimi. Succès musique, nzembo bini file. Miziki nini? Miziki nini? Bata moto, nzembo bina file na baboîte de nuit. Yaya, bole champagne, bata moto, taosa musique mpona bata moto. Asa musique mpona bata moto. Boîte de nuit, bata moto na mituka, musique eza ebete, bato bazoyemba. Mama yelo oyebi ntaka moto asala musique mpona bana moto, pusu moto azwi pusu, asali mwa bluetooth, akangisi kota pine, atieka yeyeyeyeyeyeye, ocomprendre? Sikoyo papa moko boye, responsable moko boye, Jeff Jadi Leteta ou soit monika papa Koko Mpolo Satana, avandi na ndako, azwi musique, atie musique, abina file, oyoka seka bandi maladi, seka bandi mutu, mpo oyoka nini? Oyoka eloko te, itare moko. Olanda yango mpenza etina oyebi ke esopo wana musique ya chorale ya malaike atoza ba mike mwa bamusike tondobela na chorale toza ba mike musique ye obeta yango wana mpo nde aza bongo bina file ayebi sasa musique abetaka te noti ya musique oyo ayembaka ayebi yango te. Sikoyo ezalaka nini na lage alingaka adiembela na succès ya Ibrator Mpiana, parce que toyebaka bina file mpe na rankine na Robino Mundibu, mais lelo tomoni kaka bango mibale bakizengi na Robino na bina file bakizengi po omoni na mito nani. Ye Robino na bina file bakizengi, bapa mayele te, batenten obi na sens nini. Bina file abi fala adembela Robino, amonika Robino wana makambo te, ocomprendre? Robino na makambo te. Ana eloni. Na 11 millions de vues. Ayaya, basomba yango. Oyo Ibrator abetaki. Tosomba yango yaya, biso tosombaka te, biso batalaka biso nde. To na mposa kosomba te, batala biso nde, mpona biso nde yango wana, ocomprendre? Siko omoni ke nyonso adiembeli Robino, Robino atente lokwa ye esimba te. So na mito adiembela Fally te, Fally ya niveau na ye te. Adiembela Innocent, Innocent mwa moke. Adiembela nani, Gaz Mawete, Gaz ya mwa moke. Atali kaka bina mito oyo mono akodiembela eza lokola bapapa Lutumba, bave na biso. Bavie Bokule. Bavie Bokule. Sikoyo na mito vie Bokule ya musique, papa Lutumba musique eza Ibrator. Abi bon, nazwi ye sikoyo, yembela yemba, nazobina na yemba, ocomprendre? Sikoyo amoni abi moto akopesanga makambo na mito eza ka ye. Nga bomata bokita, nga naza ka wana na ye nodiembela Ibrator, mpo batuni ye question, abi idole na nga ezalaka Héritier Watanabe, Héritier Watanabe. Yango nasala mamuka loko Héritier. Yango asala ye te, ye asala mamu loko Héritier te. Héritier atanga ya intellectuel, l'ambassadeur ya jeunesse, ayalipa na nguba te. Ye mokoni bapesa ambassadeur ya jeunesse. Sikoyo ye moto oyo abi aza idole na ye Wata, Wata akumisaka Ibra. Wata avanda abi ye alekela ngai ana ana voix taka Wata. Wata ndima motu pamba te. Wata sikoyo andimi Ibrator. Sikoyo motu oyo aza yo oza idole na ye, aondima motu oyo ofinga. Tu peux imaginer sikoyo degré zoba bina file yo aza nango, yo comprendre? Pour voir, pour vous montrer que non, aza eloko te, mambo asala aomiyeba te. Ere mwana avanda so namona omona banzembo oyemba, akonza loko aza kaka na prison Makala, mais nzoka aza na prison te. Osobima ige wana prison te, wana Makala te. Lamuka na pongi, kokanisa te olota eza ye moto alibanda 3 ans osala na Makala. Peut-être yango moto ya mbrio ebuso mémoire mpo ero Ibra na ta na yo te, mpo nga mona otina lasi naleki yo na succès. Sikoyo Ibra ntongo akokana na succès ero ndeko na biso Di Maria asali succès ti chéri nanga koma mbeya mbeya yelo azabi ebetama lisusu o nde mona dima Di Maria kutu aleki yo na succès. Yeyeyeye, ere ebimaka bakekangi lelo ezali pamema ata 3 mois nye. Mais oyebi ke ye mpe aza na bato nde bakosan charge na yo. Bato banani oyo ye aza na bango? Mpo ye moko no igi nde aza bongo akokosan charge na nga te. Soki baatanga bakombo ya bato, kotanga bakombo ya babiloko te, bakombo ya bachose te. Nga na watanga kombo ya ige bina file, nga so na watangaka naoloba na yo, kotangela nga bakombo bapede te, ya balesbienne te, mpo na na ntango aloba na bapede te ni balesbienne. Ero nga naloba na ige mpo kala mite mpe ige wa région na mpe bato na ye, mpo naomona deya esima neti te, fo opesa neti nsima, ocomprendre? Nga so natanga ige, naloba nde na ige, mpo à part ige na ndenge bazalaka wana, moto aza charge nanga aza te. Oh là là. À part ige, bango nyonso batikali eza lokwa makele ya fumi ya lito ya nzoko. So baoloba na mwana lokwa baoloba te, basalisali baémission, balobi lobi lobi, naomonaka baoloba elo te. Mais nga so namoni ige nde aza na bato tu bakoloba na bango chez Ibwa, avanda neka na kiti. Mais nga Neymar, soka nalobi kaka natemisaki na kiti, natomboli mpo natemisi na kiti, atelemi mpaki oloba, ocomprendre? Sikoyo soki ye mo nanu, ye mono ige akokana kosan charge na nga te, ebongo babiloko ya pembeni na ye nakende bango. Voilà. Je vous rappelle que je suis avec Neymar, car Neymar le Tina là chez moi ça pembe, donc nandimi mpenza azalaka ma contremaître solo mpo makambo aza koloba. Je crois que champion wadol les papa bajoke esika ozali, ozosepela. Fondation Joel Million, Richi Kapinda, R9 na kati ya Paris wana, balobi Igor Mitu Motema, Denise Fabiano Ritendarabu ya yo yango oyo. Donc tozokoba kaka tina lage, tokota mwa dossier oyo ezali ya est ce que lelo mpenza tokenda na logique. Oya journaliste, oya chroniqueur, mpoza mopanisa yango, okoki kocompare Ferre Gola na Robino Mundibu? Yango sikoyo makambo yango nde yango epesa kanda, mpo nazalaka mingi trop na Ibrator. Soki oza peme mokolo moko, loko oprofitera, oprofitaka baleçon moko, basagesse moko boye, ocomprendre. Soki mpe mwana olingo évolue ke liboso, olinga kozala trop na mikolo. Robino r Ferre abandi succès na Maison Mère, Robino ni solo kutu ke akokotaka ata Maison Mère, ni solo aotalela ndako, apanike Ferre, Ferre. Ocomprendre ndenge nde eza na lelo boye, nde ezala bana na bana naosanga bazala pembeni ya bina filière na bana baza so bafandi bata inema likolo. Yaya, zwanga bien, mpo likolo na ngai monene vraiment. Oka inema likolo e mwasi boye e nga Nzambe nema e abala nde nzoka. Ocomprendre? Bango sikoyo baarrive, babala bango, bazala na bandako, mabala baarrive neti bamela batia fo makolo koma minene. Me ngai nyonso naza na yango deya. Mpo anini? Mpo naza pembe, bamvi yanga deya na tele. Omoni sikoyo Robino, na logique des choses, na logique des choses, taka Robino, Mark Aouz aleki na Robino na succès. Suka. Mark Aouz aleki na Robino na succès, mais Mark Aouz epa Ferre aza deya. Ocomprendre? Siko eloko ezokosa Robino eza ndeti nini? Kozala pembeni ya Fally, kozala pembeni ya Fally elingo bate koza Fally. Robino, oconfondre makambo. Kozala pembeni ya Fally elingo bate koza Fally, mpo bato baza pembeni ya Fally bati kozala baFally te. Fally ezalaka ye moko Fally. Omona bato bapembeni baza baaccompagnateur na ye mo Fally, bango baaccompagnateur na ye. Omoni antele atikala ntele, kusto atikala kusto, Fally ayaka Fally. Sikoyo yo Robino, pembeni na Fally oya eloko ni oya eloko te. Soki ozanga koyeba kibuzoba, kibubolole, kibundundu mora te, mpo oyeba na race na yo te. Omoni so comment se comparer neti na Ferre? Jésus de nuance, tozonga nsima na franc congolais, les seuls jeunes musiciens oyo ayemba na franc congolais ezala nani? Ferre Gola. Pour faire comprendre bino ke aza leader. Jésus de nuance ayemba bavoix nyonso. Taka akoyemba mpe voix Ibrator, ayembi voix JB, ayembi mpe voix Wera. Banda banda Ferre alongwe pa Wera, lese musicien nani yango oyo aremplaça Ferre na voix? Aza te. Aregrettaka ti lelo. Oyo Wera aregretta ti lelo aza te. Ocomprendre? Aza na ye te. Balacoste baremplaça bango, banani bana baremplaça bango, moto atikala koremplace Ferre na Maison Mère aza te. Sikoyo likili ya Robino oya neti ose compare na Ferre Gola. 11 millions de vues. Nde eloko nini basomba yango ti? Baboostaka. Babooste, basomba yango. Ya biso mama tando oyeba yango, towana yango étrange. E tokota na mama net te, e tokota mama, tocomprendre tout. Babone ku baosomba, babone bavi kutu, n'en parle même pas. Ebongo Robino lelo oleka na télé, omanke Ferre Gola mpo na bavi oa mayele te, oa bololo ya kizengi te. Bisansa miziki yo osalaka te. Anani? Abololo ya kizengi, sansa miziki osala te. Robino, race no ezalaka nini? Oyebi race na yo te, mais Ferre toyebi aza congolais. Yo ozalaka nani? Ye baza congolais. Ya mboka nini? Santé médiocre bongo, biso toza bacongolais, santé médiocre bongo. Ata kuta na confinement ngo, to na confinement etani na ovimba na oya monene na bima te, wese esala te, mais na olia naza bien. Ocomprendre? Sikoyo mutu lokwa Robino lelo okomatanga lelo bamato wapi? Bamato wapi? Wana nzoto baomata wana pema kuta oyemba te. Ebongo pema kaka Ferre amata, amata akeno wapi? Omoteke Ferre acalcule même pas, ana ta na ye te. Parce que na lelo bato bakondane Papi Mboma neti bato lokola bawe Willi Musheni, bato lokola bachampion wadol na kati ya La Rochelle wana, bazokondane bapapi Mboka. Papi Mboma asali mabe? Mabe ya Papi Mboma wana? Oyebi, les choses graves, c'est quoi? Bandeko na biso, bagrand frère na biso, baya na biso oyo ya télé, nayebi te soki kaka kimpiaka yango, soki kaka kisima yango bopesaka kisima yango nde moto ekomisi bino bo. Nayebi te kisima yango bango bapesaka ti soki nde moto ekomisi bango boye. Ye apesaka nsima. Yango na aloba, yango na aloba, yo oza journaliste, parce que biso okoma, okoma parti, okoma osupporte, mais tolandaka oyo bango basalaka ti, tona oyo bango basalaka. Po journaliste evoza au milieu du village, comment ça fait ti yobi ke non, ndenge omonela ovandi Papi Mama bandi na Ferre lelo te, mais comment koautoriser na émission na ye, na plateau na ye, mwana na loka Robino aleka ainsulte Ferre? Eza émission no, toi les droits ya okata émission yako se papa émission nyonso alingi oleka, pas d'insulte, pas boye, pas boye, pas boye. Mais mpo ya nini kozanga ere mo abetaki na nsima na butu, lobi nango aye mwa 500 yango wana ekangisi yo monoko. Lobi na ntongo, mama na atina nango te, mboma aliesanga te, ye Robino aliesanga te. Ocomprendre? Ferre kutu nayebi ti mbulu tomonana na ye te, nana bajuste na mbo eza nzela. Ocomprendre? Mpo makambo Papi Mboma ere ebima etala ngai nakota barancune a basambwisa ye na finga bato mpona Papi Mboma. Ayebi yango très bien, na finga bato mpona Papi Mboma. So osala mabe, bayisi mabe, so osala malamu, bayisi mabe. Papi Mboma na place otianga te, apart kopesa nsima nde opesa nsima, otianga te, ofunda ngapi barelation. Biso tobimisa barelation. Ah ben oui, hein, tobimisa barelation mpo nde naza boye. Jamais nakondima nayamba mutu mwa aleka na émission nanga anofinga to baneti mamilela. Natiki mpe avandi aofinga mamilela émission nanga, esimba te. Mutu mwa boye aleka anofinga neti comment Jacques Ndala anofinga Jacques na émission na nga, namoni kaza grand frère, papa na nga mpe na ndenge ya mosala napesa yo temps. Mais seke nga na moto atoya ndenge moko, to balibongo, to babololi, to bakizengi, toyeba elo tosala te. Ocomprendre? Bango banofinga bato ya tele, oyo bato ya tele, bato ya internet baza mayele te. Merci internet esangisa bato nyonso. Lelo na biso nango tosuki wapi na internet? Tous les émissions na bino elekaka na télé, tokende kokuta wana na internet. Esala nini? Bajournaliste nyonso ya télévision bakomaka Bajournaliste tout ya TV okoma internet. Sikoyo yebisanga, bolanda nini internet? Bino bofinga biso bainsensé, toza mayele, bazoba, totangaka te, tolobaka, toyebaka te. Sikoyo seke na biso na bino mpe tokomi bakizengi, bazoba. Yango bosala bosala. Bino bokoma oya basi basalisalisali po baye basi. Ocomprendre? Sikoyo na biso nango tokomi ndenge moko, mpo soki bazwi papi ya 2000 na papi ya lelo, différence ya makasi. Papi ya liboso ando olinga babuzoba na émission na ye te, mais dès que komi deya koautoriser babuzoba ba n'importe quoi, moto aleka na télé afinga moto aza supérieur na ye na âge, na mosala, na mbongo, na bana, na basi mpe na succès, moto mpe bosolola na ye, seke papi wa liboso aza mingi raison na ye. Ocomprendre? Elo nasenga na Ferre Gola, Jésus de nuance, papa Hervé, korépondre ni ye mwana na Robino, ni ye soki komi ezala oyo ayambaki komo ye ne soki Papi Mboma, korépondre ni ye kutu te, mpo baoyeba mambo baosala te, bayeba mambo baosala te. Bato ebele bamona o Neymar alinga oloba Neymar azalaka trop libre. Nga aza trop libre te. Nga so osali mabe, nayebi so osali mabe, otianga place moko te, omemanga place te, mpo mpona kozwa visa na voyage eza te ke na oleka na nzela na yo, omona oambassade te, eboyebisanga sikoyo nakobanga neti nini. Nakendanga mona nazwi bavisa na nga, nasombi babillet na nga, nakenda bamboka nga ningo okende loka mikolo mikolo nayoka nde posa ya ke Shanghai. Mama Dari lala pongi de okosa visa de akami te mpona ke Shanghai, mpona komona mpasi corona wana ebandelaki. Quand je parle de mama D, c'est pas de n'importe mama D. Po tala espace ya boye, place tosala même mission, nayebi yo yaya basa mbongo babi osala na basa mbongo oyo mwasi kimfwani eti bato bavanda ozaza mama babi Robino ero. Voilà, merci beaucoup Neymar. Tout ça bon, on a Neymar. Tina là, il faut comprendre. Donc, émission est tellement bien, tout ça c'est capo, tout ça kanda mutute, tout ça puis la problème à mutute. Donc, s'il faut tout c'est tout c'est ndenge esengeli. Neymar to comme il y a déjà kochité, donc s'il faut un conseil opesa na Robino Mundibu, conseil ni opesa ye? Bon, Robino Mundibu, comme un conseil. Continue na buzoba na yo. Continue na innocence, aza innocent, ayebi mambo asala te. Tere baotinda kotinda. Existence na ye moko na Robino ayeba yango te. Sikoyo oyebisanga comment oyeba mambo asala? Continue kaka bongo, parce que Ferre Gola aire toi heure nini? 13h25 ana temps na te, taka aza ya Paris, aya poto, confinement ya poto. Ngai nato na confinement Kinshasa, oza na lemba confinement Kinshasa, bato baobima kaka, tobima kaka. Tu peux imaginer, to na confinement tobima kaka, tosala kaka mosala. Preuve aneke bade danseuse bakimi ye Mujinga na mwana na autaki na mwana na Filo Mbuyo autaki epa Fabregas na miti oyo wana Côte d'Ivoire, bakimi, bakimi Robino. Soki Fally apesaki, ayokeli koma mwa te, apesi yo cope à 5 personnes, ozwi mwa 3500, 3500, ndelingi otia monoko yo lingi yango na poto to barobino bamiyokela mawa ti ofere abeta Bercy mpo yo elo nini osalela yaya. Continue kaka na kibuzoba. Générique kaka. Générique nini? À part ana kisa na ayemba yango mosusu, alingaka ye ayiba danse bato ya Sud Africa wana baporte plainte, alongola yango bamo piu, abeta disque, ebeta libanda, bandima ye ti to ndima ye ke ye aza musicien. Kana Kinshasa awa akomata nga shungu, ayebi okomatanga te, Angola ayebi okomatanga te, babina nini? Siko moto lokwa Ferre, moto lokwa Ferre aleka na batpa totali, tolanda émission. Bapremier la trace. Nga nakenda ntina te mpe nakenda na Ferre na Ngola. Soki oyebisanga moto lokola bongo yo olobi na oye na sante médiocre, ozalaka nango, oyeba na race te, kuitili kutoleki mpe ovandi na yo mpe bakuta kobuka na maboko. Voilà, merci beaucoup Nema. Merci na baabonnés tout ya Congo Température. Merci na bato azalaki branché en direct na Congo Température. Donc Nema, tokomi na biso na suka, bambote na yo et puis pesa programme en mouvement. Oh, merci à vous, merci à téléspectateurs, merci à tout balandi Neymar vraiment. Oh, amoni ke na beti libaku, limbisa, oh pa mono limbisa te, ah ya ya. Eza obligé te, faut moto nyonso alinga nga. Il faut nazala mpe na bato balinga nga, na bato balinga nga te, po esala bien. Merci vraiment na bino. Babi soki mpo olongwi awa, oyi na Tina Lash News TV, okutanga naza wana, Tina Lash News TV. Badéranger te, poza mwasi ya bato. Wana kutu bomeka te désormais. Oh bon, moya aloba eza. Naloba te, naloba te. Akutana na mosala oyo, alingeli na mosala oyo, naboti na mosala oyo, bo aloba nini? Tozakana na mosala oyo vraiment. Merci à ba téléspectateurs, merci à tout balinganga, merci à toi Igo Kolo HK Lautio, l'homme du moment, mobile moi 2 mètres, mobile moi mundu, Igo Kolo HK, merci à toi. Wana papa. Mama, nazobwaka bato, esinga natangi koma mobali na nga to natangi. Ozobi mari, bwaka ata papa. Nazobwaka papa na ngai, papa Draker Lash. Ma salutation à toi, mon papa, et mon papa que j'aime bien, mon papa chéri. Ma salutation à toi, pourquoi pas ma maman Julie Kalonda. Et pourquoi pas à mon papa, mon papa, mon président, mon chef, mon mutu du monde, du quatre, mutu du nyonso, Ibwaton Piana, ya lembuze bala yembo. Bakoma mibali na bango te, même ata obala. Soki olingi omona Tina Lash, ngo bakobala Tina Lash, yaka na Tina Lash News TV, okutanga. Merci vraiment. Voilà, merci beaucoup Tina Lash. Tokomi na biso na suka. Merci à Chardon Kadis derrière la caméra, merci à Maman Rosette La Fleur d'Amour, merci à notre sponsor officiel, Fondation Joël Million, de son excellence Joël Million, merci à Yawili Moucheni, merci à Champion Wadol, balobi Champion Wadol. Yawili Moucheni. Code Mboka. Code Mboka. Fuka. Yawili Moucheni. O que todo falar você sabe. Yawili Moucheni. Não vou falar muito. Ok, dans qui portugais. Tu sabe. Yawili Moucheni. Voilà. Merci beaucoup Tina. Merci d'avoir abonné tout ya Congo Température. Merci na yo moto qui nga occasion ya rotala nga ya royokanga. Merci beaucoup, continuer mingi ko s'abonner. Merci à Rishi Kapinda, merci à Papi Nekina, merci à Christian Benabé, Igor Mitumotema, Denise, Fabiano, Maman Rosette La Fleur d'Amour, Christian Kenjo. Merci à vous, merci à Raïssa. Joyeux anniversaire à ma petite sœur. Balobi petite sœur na, ma petite sœur bazobota makaka. Julie Bolokoko, donc joyeux anniversaire na yo. Tozala wana déjà même car tozala monde il y a confinement. Tozala toujours wana pour nous fêter anniversaire. Joyeux anniversaire à vous Julie Bolokoko. Merci à tout le monde, bah, tout tout bolanda kinga. Merci beaucoup à vous. Tokutani bongo à la prochaine. Bye. Bye bye. Je vous salue au nom de Jésus, à mes tatas, mes mamies, à tout le monde et les enfants. Je vous salue parce que je veux vous dire que il faut rester à la maison parce que c'est très très important. Bah, parce que vous savez bien que ce mode confinement est pas trop trop sympa et de rester à la maison aussi. C'est ça le problème, mais c'est le confinement, désolé. Aussi, j'ai envie de vous dire qu'il faut prier pour les personnes à l'hôpital et les enfants aussi. Il faut que vous priez pour toutes les personnes à l'hôpital qui attrapent cette maladie. Mais voilà, je vous dis vraiment priez pour eux et aussi priez pour votre famille, priez pour toute votre famille, voilà. Et aussi, je vous dis aussi, lavez-vous vraiment bien les mains, désinfectez bien les mains aussi, et toussez ou éternuez dans votre coude. Bon, tout le monde le sait, mais il faut vraiment le faire. Comme ça, les microbes, ils attrapent pas les personnes. Mais après, voilà. Juste envie de vous dire ça comme message.